Koma na koti na neti natali yango, nazwaki ntan nabenga frère na nga wana, natali bilima wana esoni ayamba te. Namoni mpe nécessaire mpe koinsiste korapele eza te poso nabengi ayambi te. Nayebi ah, nanga namoni yango eza bétise par rapport bamama oyo batanga batanga bakombo na bamama wana, bamama minene bape na bana mikolo nyonso koleka mpe biso oyo tosalika biso bamama wana. Parce que bamama bana bamama to bayoka makambo baraisonne nini namona eza na yuma toro abande. C'est vrai, soki afanda na poto eseka vrai yuma. Oh, si ngai nde naza basi mosusu na poto, toa basi na mibali te, mais basala bajana mpa nanga batinda. Si non, so nde mbala frère na asaki eloko wana ya Aida po asali insusu succès. Aida bien asali réputation. Aida ngai nabengi aza yuma. Aida wana nzoto na bien, oh, vrai chéri. Eh, nde bato asepela awa papi mboma na misusu. Alulu chéri baby, eh bébé. Aida nga bula nde travail trop, nde travail yango mingi te, esali mpe trop te na fraîche. Oh si, oh ma sœur, courage, ozalaki courage. Ah, vrai chéri, moto azoboyo akizengi yebisaki ayanga noir. Aida so oboyaki ayebaki soki Aida so ya niveau no te, change de niveau soki afo noko po mwasi ya niveau ama niveau aboye soki afo noko. Si na mosala biso nawaki pedi mosala biso oyo bapedi alata. Si ya barole te, mais ya ndenge ya ndenge bakisolo baza bapede bo balesbienne ya koloba te, théâtre ebebi. So osala wana ozwa part trop ya Bellevue, omona te ke lelo obena sœur no mpe boso bande kosola bosola esu bien te, sœur no Ursile? Nafinga sœur Ursile te, naloba nde vérité. Moni sœur Ursile aza Ursile Peshanga azwa na Bellevue TV te, aza Ursile Peshanga Black Claire, aza bafanatique ne balingaka ye ndenge azwa kitoko nde bongo. Na nga basala réunion, bamama mpenza ya mikolo wana basalaka théâtre, basali réunion, bafandisi jeune garçon wana. Jeune garçon bafandisi ye, basi tano ozosali repetition ya mama mibimba be dignité na bango eke wapi? Bogangela ye. Tosola makambo ya basite. So totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa na ndenge makambo mpo tozwa banews ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas oyo toyokayoka balobaloba, JB Kumaluta le pétrolier ayeli biso Victoria TV. Donc aluta continua, victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV oyo ya le boss, le patron JB Kumaluta ya bino sida bilela confirme nana koboya. Donc biso tu tosabonner massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, c'est JB Kumaluta le pétrole de Dallas. Toza ensemble, sida bilele na ndenge ya indusa victoria iserta, amen. Bonjour très chers téléspectateurs et bienvenue dans votre émission Micro Libre avec la vôtre Jemima Ibele, les gros bébés de la presse congolaise, la femme du patron. Voilà, merci na bino tout boza branché, hein, c'est net moment pour me suivre. Hein, Babi, gros bébé de la presse, la giga, la femme du patron, comme je viens de le dire. Merci na boss na ngai JB Kumaluta, le vrai pétrole de Dallas. Merci na abonné surtout. Il y a Congo Victoria parce que boza ko commenter, boza ko partager. En tout cas, merci, merci, merci. Puis boza ko s'abonner chaque jour et ça m'a vraiment plaisir comme moi que j'ai maintenant une famille na libanda mboka et ça m'a vraiment plaisir. Donc merci na oyo bato balinganga, bato bolinganga te, nga nalinga bino mwa mingi na bolingo ya Nzambe. Voilà, aujourd'hui ce plateau na yamba bino artiste comédien parce que na moni na bango comédie lelo boye nayebi te. Donc jalousie ekomi tellement makasi, eza kaka na comédie te, même na moni na biso ya presse, partout na mosala na oyo na zando o wapi. Donc jalousie, likunya et puis makambo ebele ebele ezoleka sur bato mpona kobebisa baimage ya bamama, kobebisa image ya bapapa. Tomeka mpe kosolola yango. Donc on a artiste Biberon, hein, donc avec lui tomeka mpe kosolola yango. Lekano boye, lekana na yango kote oyo. Donc artiste Biberon, tomeka mpe kosolola. Merci na ya Paul Ventour et Mafila, papa na papa Mandefa Pembe, hein. Donc merci na Ado Senga depuis la Suisse, merci na Willy Mavita les coffres forts, hein. Donc merci na bato nyonso to oza branché ya kotala biso de partout. Nalinga bino mwa mingi, nalela bino mwa fort. Donc toza wana na ye moko l'artiste Biberon. Propre na suki yango. Bonjour. Merci Jemima. Boni santé? Santé ya très bien na ngolo Nzambe. Nzambe abatela biso mpe azosala biso ba grâce na ba faveur ne na ndenge malade ya corona virus biso tozwa yango te, toyaka protéger mpa Nzambe. E malade yango, soki otangi nkombo nango, otie titre nango, baomonétise sur chaîne te. Ok. Oh. Donc ekomi mwa genre YouTube alingi kutu te, donc abaye yango, alingi komwana kutu te. Kwa mpe bakonte tozali oyo tekomeka yango na yango na théâtre ye yango na yango kaka. Ah, YouTube asali mpe kaka bien, to ta soki batitre tonopesa so ezali so nini. Voilà, donc nani ekolongola mpe eloko ya mo bacharge, bocomprendre biso. Donc soki olati yango te, 5000, et puis yo mo moko oza mal à l'aise, okota place nini? Soki okota kaka boye, wapi yango? Cache-nez, cache-nez, cache-nez. Voilà, na monde na bino ya baartiste comédien, tubatuba oyo babaka bilobaloba, eza na rumeur moko ezotambola lelo boye concernant bamama na biso ya théâtre oyo basepesaka biso. Alors côté moko boye, bato mosusu balobi eya lokola manque ya respect ntango eloko ya bongo ezobima bongo, eza kosakana na bamama oyo basepesa bato oyo baza mpe na bana ya baage na biso, kozwa bakombo na bango, kotia yango na nde moko ya mabe. Moi, j'ai eu à faire l'émission, mais ntango naye kovérifie makambo, namoni ke te, erreur moko ezali lokola mpe okaki beza yango na ngai ou alors okaki makambo yango na ngai nde monanga. Nayaki makambo yango ya sopi mama top nano bawelelaki frère na biso, artiste na biso, comédien. Eza mama, eza bamama batangi koma mama top te, eza bamama. Voilà, toke bongo. Ah, eza bamama batangi, bamama batangi bakombo bango, bawelelaki artiste comédien. Mpo na ngai, namonaki eza bêtise, eza kokitisa valeur na bango na dignité na bango na barespect oyo bapesa bango. To de bongo dimension na jeune garçon aza ndeti nga, sika bango botobe courage alinga mpe bamama na mpe misusu batikali mo te, eza respect te avec bango. Mpo na bango, namoniki eza esu bêtise. Soki ngai, mpo na bango, faut basala réunion wana, bao bamama bayokani réunion. So eza mamba lokuta, faut bagangela jeune garçon wana, si faut agangele mpo mbala nsima bêtise ya bongo ebima te. Pourtant bêtise ya bongo ebimi, se biso mpe oyo totikali na nsima na biso kabala mpe na kwama na kobeta mpe lisolo bongo na bima na moto intele insu na mpona luka bese moitiki na basalike te. So bamama nyonso oyo baza likolo ya bamama wana, so otali bamama na nyonso okita mpo oyo baza ebele, eza respect te vers bango. Faut tolinga tosala likambo, biso totala bango na théâtre to toye na mosala, topesa bango mpe respect po bango nyonso mpe respect. Nga nakoba nde bamama na batanga bakombo, nga nyonso mpe koko na bango. Après tout, pour la âge na oza bien su koko na bango, mais quand toza mosala moko to bacollègue, faut nga pesa bango respect taki bamama na nga, po pesa respect taki mwana na bango, jeune garçon. Parce que banani yango nde babimisa eloko wana mpona kosalir image bamama oyo, bamama na biso basala biso théâtre? Parce que na émission oyo nakotanga kombo te, parce que j'ai eu du mal lelo be, comme soki otangi kombo, osala analyse na ndenge moko normal, ekomi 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 ekomi. Voilà, donc na émission oyo, je ne citerai jamais le nom ya motu moko songolo, mais tooloba kaka. Alors lelo boye, eloko yango ebimi nanu wapi? Parce que biso tokami kaka, tomoni yango eye eye eye, bato yango mpe émission, tout ça, bato kobenga benga de partout dans mokili pene ekomi mwa bien te na bafani na bango, baza déçu na biloko wana. Babi il paraît que eza bacomédien matete. Nayebi te, na tournage yango mpe nazalaki te, nazwi mpe information nango vrai te, mais toyotala yango bémission sere na moko na Paris, Niclet Kapele. Niclet Kapele aza ndeko ya pasteur Trésor Bambulombe de la Lumière, papa na nga, pasteur na nga, asambela mpo na nga. Ndeko nde apesa ayebisa yanga ono te eloko moko nga mona koti na neti natali yango, nazwaki ta nabenga frère na nga wana, natali bilima wana esoni ayamba te. Namoni mpe nécessaire mpe koinsiste, korappeler eza te. Po so nabengi, ayambi te, nayebi mpe na ngai natuna yango, abokoyamba nga, nasali natiki na ngai ti siko. Mpo na ngai, namoni yango eza bêtise par rapport bamama oyo batanga, batanga bakombo na bamama wana, bamama minene bape na bana mikolo nyonso koleka mpe biso oyo tosalika mpe tosa bamama wana. Siko bamama, bana bamama to bayoka makambo, baraisonne nini? Po internet ezalaka partout na kini, internet ekoma, batalaka émission, batalaka TV, bayokaka yango. Siko na mituna, bamama wana, bana na bango, bakoko na bango bien, mibali yango baloba nini? Moto bakoki mosala, mosala babêtise, mosala buso. Oui, bajeune garçon mpe ovandi no kaka boye, parce que Nzambe apesa occasion moko boye, oza mwa pembe, oza mwa boye, oza mwa mwindu, oza mwa élance, oza mwa taille, ozo ose olobi. Et puis ntango ozo ose bon, mpo ozobanga te to balobela kombo no boye, et puis soki bavaleur basuccès, omoni ke nga mpena nakomi. Te, misusu epesaka succès yaka buzoba. Napesa nde exemple: so ozala na mwasi to mwasi nokaki omolinga mama mbimba, e baso bakesi mwasi mosusu akoboya yo, oyo libabe te, jeune garçon ndeti amela mama mbimba, mwasi mosusu akomo invite oyo ezaki ndoki. Nde natali film, alobi ye na place azwa mama wana, akozwa jeune garçon, bafille intel batere, ataka na bakombo bafille intel oyo akozwa, asote bongo, adebole tina mama intel moteke. Moto alo considéré na mwa valeur na respect, alongi mwa valeur wana, amoni koza léger. Seka mituni alandi intérêt mbongo mpo ya mama wana, balandi bafula mpo moto afula moto ya Nzambe, moto apesa moto succès ya Nzambe, bakosa biso te, moto apesaka succès ya Nzambe. Soki mituni, soki mpe alingi bamama na olandi intérêt nini? Pourquoi mama monso mokolo ni intérêt wana bi kozala mama mobimba mwasi na ngai ndenge lokumu eza lokumu te ya bêtise moi ndenge jeune nde tikana moi fille na moi jeune fille moi fille moi propre kitoko eh, bino bolinga bon te neti nde okangi suki no bofoza mpe na mwa mère no basoutenako ko mwa un franc mpe akoti mwa mwa zando mwa boye asomeli mwa lich mwa eh, pantalon mwa ceinture esele mpe kaka mwa bien. Bino bolinga ba jeune garçon bon e ba mama bon. Lelo kozanga ba neti loti na neti nanga de couleur, neti nanga normal. Lelo kozanga ba neti de couleur pembe na noir. Ah. Et neti de couleur. Siko. Oui. So tali ah inspiré mwasi te mutu asaleli nga. Po ozala kaka propre ete kaka mwasi te, inspiré moi ave nanga moko na poto, moi ave Didier Mokulu mona poto ya kala. Moi asaleli nga makolo, moi ave nanga honorable Makima yo motema madela asaleli nga koli. So tika mutu on atala ya une fois na banda ne tokola ba quartier ya no boya théâtre fort. Parce que namona yango mosala théâtre, tout n'est pas eh théâtre basinga ba théâtre molinga basa mikili fort na koti théâtre. Oh aida na bilisa mwasi apota théâtre, c'est que osala mosala te. Yango nalobaka kaka mosu aka na théâtre basomba jean, mosusu bayaka tete basomba boye, mosusu mosusu bato mosusu bayaka bayaka aza na mission elaka na tete on a réalisé yango te. Mpo na nga jean na basket na parfum montre eza bafantaisie ya baccessoire oyo nayelaka na vision na ngai na biloko oyo te, mituka mpe te oyo nayelaka. Olobi na ta émission moko président se alobi moto nyonso amokilaka moyibi, moto nyonso amokilaka moyibi makutaka na sikoki moyibi no ayiba ya moto wanga soki akwei 100 $ mpo na nsima ya 100 $ na koyiba moto 100 $ te na lokota napesi ye mpo eza 100 $. Ah, tika papa. Oh. Akomi da kuna musika yo lokoti yango awa ya yo nyata ono be pan otika yo na otali bo otali bato ba tole. Mpo mpo 100 $ na kuta na Oscar Marie tu millionnaire ya Gondo na benga Madiali Mbemba depuis Nantes, nabengi Lisette Mbemba depuis Nantes basala nga 5 euros 200 euros ya siko soki nakuta na 10 000 nde nango lokota po 10 000 nakota efuki ekobima wana posa yanga boma na émission matayelo babi motu nyonso na monde ya moyibi, mais soki akutaka na siko mbongo yema asi moto ayembaki na émission abiso okwesi nde 500 euros nga na olakisa yango, mais soki okwesi 300 000 na olakisa yango te mpo nga mpe nalukaka 300 000 ya mpe sikoyo niveau par niveau ya ndenge abe soki okwesi 500 $ nsi nakolakisa yango. Ah, j'ai ata 100 $ okwesa, mais j'ai soki okwesi nso 10 000 eh na comprendre ntina yango kezwa transport mpo nazongela 10 000 yanga moko ezaki moyibi, moto osalaka moyibi. Président Sai Mamba lobe bongo donc affaire réveiller bato esprit moko boye. Biso tokotaka miyibi, mais soki talaka sikuni oluka oyibela po so batie place dosiso osimba de 500 batie place oyiba 500 olinga no oyiba 500 500 bambola mike na simba so place mo ozwa 50 000 yango te eh nga nazwaka 5 ah 50 000 funa yongo 50 000 eza deki moyibi oyo baka bako wani o détournement détournement ezalaka te yaki moyibi kaka. Wana bango ezalaka mwa moko bachange ça voile comme yo détournement ezalaka français. Kasi ezalaki moyibi eyaka nayibaki komi détournement eyaka eloko te bakosaka biso, mais nga nazolona betela se te baya congolais toyesala théâtre o mpe mpesaka valeur na respect e nene ya fille moko na Canada jetoka bongo abisinga e nga kutu nalinga te oso bacomédien tuni pone eza bacomédien baza molimo kosenga soki bokomi baami bazalaka ya demande. Boso siko aza yango te na place kayiba, c'est bien sengaka esani. Parce que oyo bando osenga ngo fotala mpe ntango na osenga moto akanisi na poto fotokela bango mpe bape na bafamille bape bandeko na biso te bape na bafamille na bango te yo kozala na motu fosengaki kaka tous les temps: allo, j'ai besoin de 1000 euros, j'ai besoin de 3000 euros. Oh, ye mpe moto azosenga 3000 aza bandeko na ye mpe aza na bacousin na ye ape na bana tata mwasi na bango ta ba 1 euro no balia te, mais ozwa ata mwa 200 na ye mwa 300 na ye, zala ta reconnaissant, zala te reconnaissant na ye na oyo apesaka to mipesa mitema mpasi te nde tobonga na tobongi te to badébrouille to débrouille so obike yo bongi ah bo bayela baniger balobani so obike yo nakoma patron bayela baniger biso to débrouille tosengaka Nzambe merci asungaka biso mpo tovivre tosala mosala kitoko mpo moto asala film moko au-delà ya 10 000 dollars azala ya susi te bande cope ya internet eya kala ndenge bapolite ntango basala bafilm ya 10 000 ati ba 10 000 anje mpona film totomosala bafilm so 800 000 euros mpona film, mais cope ekufi, mais cope yango ekufi eyebisa makambo yango mosusu eye biso bachance na internet communauté congolaise nyonso bamoko te so na facilité soki insusu po moto ayeteka cd nyonso na États-Unis nyonso bango temps mais lokomo soki otieli olo na internet monde entier batala yango nde soki émission ekoti soki moto moko na Chine kuna atala ngai, soki moto moko na Singapour kuna atali ngai mbamo na communauté congolaise misala yango eye nango bien, mais biso moto mipesa sur valeur na biso elo mo ansiso alebisa nga bato bakoma bapire bamusicien ba bamokala bamusicien akoma oboya bango promission yo okoma mokala na ye pa star nde ya mwana ye mpe batalaki kaka na poto nde batalaka so yo okoma bureau musicien osimbaki batelefone osimbaki blouson omipesi su mosala valeur te miyeba oyo ozali ndenge amiyebaki na bibero na très fort plus que bamisusu onga très fort nga bamusicien bamusicien congolais bangalanga bango te napesa bango ndenge ya respect nabanga motu te. Ah bon? Si. So otie su na propre, naleka mpe, naleki mpe ebele ya baleader. Kwanika bilo olati Adidas oyo. Mais nalati Adidas banda na se ntina kesi. Oyo nani na kato wana eza kato Louvois Lac Mero. O cajou de cola asomba bilo ya Louvois, cajou de cola, lettre K ofira ayembela cajou de cola, lettre K. Ye ntango te kini atingi na babiloko, apesinga masanga Herve Yamba Zogo Madiba oseko bapesinga biloko. Nga aza bamasi ebele, bakendi Ferouse, bachristien Bebek, bareo Nzinga, bama bamasi nanga babase na so naleli mpena batindaka koli mpona kozala propre. Jour nauta koyambo a belaki makambo ya Jini, mama Jini Star, Bellevie, tout ça. Le ntango ozosala émission, nga mona bi bibero émission ozosala yango ana intérêt moko boye, odefanda Bellevie à tel point que lelo mpe boye osigne mpe kotravaille na Bellevie TV. Donc bato mosusu babeti comme si babi onde osalaki yango comme si oflatte motema Bellevie Kandi mpo ayoki atalaki no ah te, ah ndeko na ngai alinga ngai ata ndenge adefendre ngai. Te, bilo mosusu eza nakosenga nde kutu merci mpa na yo po émission na ngai naza yango, tozalaki brusquement tosala émission, mais epesi nga ba retour na ngai malamu. Nakozala na grand te devant yo po émission yaki ya yo, yo moto epesi ngai tosala émission. Bato mito batala babi oh jeune yango so achange ye so azongi bibi yango botaki na émission na alobi mama Bellevie ngai yo émission etalamaki, bato basepeli yango, bato bayemi so elobi mabe, bato banga bando banga boya na bacommentaire mpo nga zelo nalanda nde commentaire eza na bacommentaire natala. Eza kotala yango te po niveau bato baofinganga mikolo nakoka. Natalaka, nalinga moto afinga nanoka critique mpo basima na bandela te te. Nga soki nalinga na bo finga na nga po ntongo ofinganga natali abibwe ata nasala nyonso ye alobi te, mais fo nalinga mbasima lolo nasala. Na Maître Gims. Kasi nzambe kutu bafinga mwana nzambe, taka mwana nzambe bafinga ye, so bo biso maître, Maître Gims bafinga ye, so bo biso oyo. Bafingi ngai nde Maître Gims. Poni? Mpo na lunette te. Ah, je mona miso bien. Oh, wando ayebaka te, banda bamona yango boye te. Eh, aza na misu mo nzambe na ngai andeko nanga aza vrai chéri moko ana miso ya bien. So obenge Maître Gims, c'est normal. Maître Gims c'est un grand star monene, c'est normal. Bacomprendre nga na star ya monene ya mboka, moto areprésente RDC na libanda. Aza mission abeta Stade de France, ye moko asali yango plein sans abengisa invité, ye moko Maître Gims. Je masi baotya world. Maître Gims. C'est un niveau ya jeunesse Congo balongolo, c'est combien au niveau international. Kaka tofungoli nga, ah merci hein, wapi na artiste te biloko okotisi nga niveau likolo. Niveau congolais biso tokilo ba Maître Gims bato world. Moto afingaki bongo, fo komela kutu merci mpo na nga papa abandi ofingaki Maître Gims, nsima bandela soki komela Maître Gims esali bien po otina niveau mo international likolo, niveau ya en autre certain autre blé so ocomprendre bato baleka bachaîne baso ya kinikini ya bapotapota, mais oyo etia niveau Maître Gims, c'est normal. Bato nyonso bamituna lelo boye okomi okomi otravaille na Bellevie TV. Bellevie TV ya chaîne ya monene etalamaka so na mo travaille na Bellevie TV eza mpe mabe te. Napesi merci na bela Bellevie TV, napesi ye mbote. Mare mo asolaka bien, ser mo asolaka bien, ayebopesa bato valeur. Lelo afulu bakomene ebele botala na batv afula bango, nga mpe bomona mpe na Aza mpe école na ye, voilà, ye lokwa école de Bellevie mpo bana mosusu babimi mpe na nsima na ye. Bellevie bazali, napesaka merci, napesi mpe merci na Bellevie TV, napesi mao na napesi merci na Mao Givi TV lisusu. Nga aza monaka moto ya bato, nga nabi moto asala eloko malamu ndenge nga nasoutenaka ye. Eloko moko po alobaka, ye asoutenaka bapoliticien basalaka eloko malamu. Nga sikoyo comédien nyonso asalaka mosala kitoko na mboko, nasoutenaka bango, nasoutenaka balili ya pomba bayebi, surtout na ba sans monter, surtout na badiba nde mikolo nanga fanatique ya liyanza na masi nanga décor. Nazaka ngazaka fanatique ya moninga nanga, nazaka ingrat te na boya kondima moto na TV te. Nga ndima moto na temps na ye na époque nde nandimaki nde na babasi mikolo nasepela na Aida, à part selanga Bellevie, selanga Mao, nasepela na Aida. So nandimi moninga eteke, so nandimi okoma nde orgueil noki lofundu te. Malgré kaka erreur moko ya mokie ekomeli ye problème, baninga oyo balingaka etika ya mosala na ye bakomi kocritiquer ye. C'est comme si bango na batinda video te, c'est comme si na bango na batinda na photo te. Tokota na batelefone na bino. Nga sikoyo mpona nga na ndenge namona eza na yuma toro abane, c'est vrai, soki afanda na poto seka vrai yuma. Si nga nde naza basi mosusu na poto, toa basi na mibali te, mais basala bajana mpa nanga batinda. Nango na telefone. Si non, so lekisa biso ko. So nasala esika nse, s'il te plaît, obosani nga te, nga naza mobali no te. O te rosinanga bibala nga komona se non, eza yaka nécessaire na moto amona ngo ya mobali no. Nga aza mobali no te, nga na asepela mona nde ya mwasi na nga, sino nde ya mwasi na nga, ah, esanga bien ya mwasi na nga mosco ya mwasi mosusu ata na moni yango nakuta te yango te mpona calcul yango na te na babulu yango te mpo na mosami na nzambe na bala. So jeune garçon ndeti nga bali oyebi aza elengi soki ya mwa tete combien mingi babala babala yango ebatama ya kobombama motu namonaka libala eleki ntina batv ya président vie de loin baya ebele babali bali. Roblex mpe eleka, Roblex na Muscador eleka. Si kasi oyebi ke baza ebele bato bala na suka nde. Ebele bato bala baza ata ba 5 combien bato bala mikolo. Mikolo. Oh, ah, ah, c'est moi la prochaine vidéo. Balandi ba 5. Ngoko bando tonga ba kombo. Ya nzapa balaki, tomonaki na ba Facebook. Ah. Monaki ya Chicago. Oh, Chicago pa bali. Oh, monaki ya Deko. Eh. Deko pa bali. Omoni, kana soki. Mais félicitations ba eza mabe te. Bala to to bala mais to bomba ngo. To bomba na biso ngo. Babi discrétion pe salaka bien obomba pe. Ndenge na boye kala mite na obala. Ngaso na bala na bomba te. Ouais, dakini coutumier civil. Ah, nayeba pe te suma alo ya naza na commune lobi lobi samedi, ah, akwa pe mabala pe loba fete lobi te ke fo ya 10 fete te komi kaki boke na commune moi tombali moi 5 personnes bongo baza besoin photo te ni vidéo ya ko publier. Eh, po mwasi mosaka na lima na boyanga mosaka na Canada boyanga. Eza mpona bongo te. So nasi na s'engage neti na neti soki bato otanganga babali wana, soki eza bongo, soki aponi nde wana molongani na ye oyo ya France vandaka nga motema. Bali mwasi na nga bona boyo bato mona libala nanga poani bonga so na bajour na bala moi na bala jima ata 10 chaîne YouTube ezala bonga na moto internet esi ata 10 chaîne internet fo ozala. Baza bato ya discrétion. Mwasi nanga fa sentir ya bali star, famille mpe mwasi fa sentir mbala mwana so bali star a vedette, faut valeur na respect boya fete bomoni ende mbala frère na asaki eloko na ya Aida po asali un succès. Aida bien asali réputation. Aida nga nabengi aza yuma. Aida ana nzoto na bien, ah, vrai chéri. Eh, nga ba nde to asepela papi mboma, eh, la misusu alulu. Vrai chéri, baby, eh bébé. Eh, Aida nga boya nde travail trop, nde travail yango mingi te, sali pe trop te ana fraîche. Oh si, oh ma sœur, courage, ozaka courage. Ah, vrai chéri, moto azoboyo ayaki zengi yebisaki ayanga noir. Aida so boyaki dayebaki soki Aida so ya niveau no te, change de niveau soki afo noko po mwasi ya niveau ama niveau aboye soki afo noko. Babila mosala na bino oyo neti yo boye, vrai jo ndenge ozomikumisa awa, soki obali, soki obala mwasi ti babi na moni na bino bapede nde bokomi so neti yo jeune boye pede pena, mais okosa biso kaka keno fo na bala, mais nzoka nde oza moto ya nsima. Si na mosala biso nawaki pede, mosala biso oyo bapede aza ndenge solo. Si. Ya barole te, mais ya ndenge. Ya ndenge bakisolo baza bapede bo balesbienne ya koloba te, théâtre ebebi anga lisusu nakikanga nakanga su na salon film atelenga jeune garçon kozala pede te, se nde nayina bapede na ndenge mabe te, olimbisanga. Ozala na mwa forme yango mpe kaka. Kasi te, parce nalingaka bango te, mpo nga na noko nga bako nalinga bakama fort, nalingaka mwasi na nga mingi, parce que nalingaka mwasi na nga mingi. Bocomprendre na biso, mutuka ezoya na nsima, mutu to abangaka kaka liwa, mutu to abangaka kaka liwa, totalaka mutuka nde ezoleka, babangaka kaka liwa. Nalingaka mwasi na nga mingi makasi, napesaki chance. Mwasi na yo? Mwasi na nga. Copine na yo. Ami na nga, nalingaka mingi na nga mingi kwana mpe nabali te, na mpe na libre, na mpe alliance mpe kotina mosapi te. Wana elingi oloba nini? Donc naza na copine mais naa na libre, donc bokoya mosusu boye? Koya esenga fola sepela mpe na moto yango aya oya kaka kozalaki so oye ofoza mpe kitoko koleka oyo naza na ye, ofoza mpe kitoko koleka, ofoza mpe kitoko koleka oyo nga naza na ye, mais ah, vrai chéri, ah bien, mais naza na libre, naza na libre mabola mpe yango naza na libre. Bami mpe okoya, bami bami mpe okoya tosolola sola biso mpe na WhatsApp, Facebook, bami epi mabe te, mais Déjà na carrière na yo okoma deya combien de films, film mpena oyo mpena signé Biber, l'artiste Biberon? Si, nakoma film moko kaka na moko, ekota mpe nanu nyonso te, bakotisa kaka moko, premier épisode. Moto aki cordo chaîne wana ya site nanga, masala ngai mpe comédien collègue nanga, na premier épisode natiaka ye ndaka akumbelaka premier épisode, aboya kokotisa deuxième épisode mpona deuxième épisode ezala te. Mais nga mokolo film naza joueur acteur principal te, apesa mosusu chance, mais ce que ye moto aki cordo ekota na bayoka sango bachaîne kaka ba YouTube ekota kuna, so ezalanga tianga zemi sanga zemi etalama mpe premier épisode napesa bango nid ti lelo n yango de nango ekotaka te, aboya kokotisa de nango mpo ye azala te, parce que abomelanga film. Mais kozala histoire na nga na koma eza œuvre d'esprit, bateka yango te, moto aréfléchir yango na motu. Nakoki na kobandela yango na chaîne mosusu, na kobandela yango na modifie yango, mais mpo ezalaki vrai film, vrai film nyonso ayoka lisolo wana nakomela bango, baregreta yango. Mais so Nzambe asungi, azwi makoki ya tourne yango, na kotourne yango, Nzambe asungaka. Biberon, tokomi kochute, mais na mosala na oyo boza mpe na bato mosusu bobi yaya oyo, noko oyo, masa oyo asalanga mabe mo na tete, en tout cas mpe ntina azalaka boye na olobisaka ye te, azali mpe bazali. Na mosala so teteki motema mabe ezali, mais soki nga azalaka rancunier na motu te, nga so osalinga mabe na 12 na 13 nga mona obenga na solution alo ya boni mpo nga mpe mabe mpo na nga ezala lisumu. Nga na chrétien, mabe mpo na nga. Nayebi olimbisa moto facilement. Mpo na nga, pardon eza oyo elibéraka moto. Nakokanga nokanda lelo bongo, lobi soki po place na okende nde ozala insusu chef kuna, moto opesanga chance te. Nga alinga kutu nga nasengo pardon, olimbisa na nga, yo okela makala moto no na motu na nkombo na nga, ke nga nakela makala moto na motu no. Nga alingaka bongo te. Nga apesa moto nyonso chance na vie, po lobi ezalaka ya Nzambe. Moto ayebi lobi na biso ya Nzambe. Moni bato bakoloba na bango a, mais soki Nzambe alobi kaka a te, etika mpe a te. Bato baboyi kopesa nga chance, baboyi kopesa nga chance, baboyaki. Mais lelo vitesse ya Jemima na chaîne na biso Congo Victoria, makambo na omona nde eh boss na biso, faut merci na ye. Chaîne eza na makambo moso oleki, ozwi vitesse ya TGV. Merci a efungola mama. Merci papa. Na Nzambe bazocombattre, mais Nzambe kaka azali. Surtout 2020 oyo, bato bazocombattre nga makasi, mais nasa bino que tellement que la bénédiction sera très grande. Yango bitumba mpe ya makasi, mais na olonga. Nasala moto mabe te, je fais mon travail. Moto to alinga azala na nzela na nga mpo asanga mabe, Nzambe alola oconfondre ye. Donc moto nalobi bongo, ye mo mpena se sentir déjà na eloko to ozolinga osala, Nzambe alola déjà sa révélé nyonso. Rien n'est caché na miso ya Nzambe. Donc soki lelo obongi osala nonga mabe, osala nonga mpona motu wana makoki wana nyonso to osala na osala no mpona makoki na, mais na suka jugement Nzambe moto eyaka. Nyonso te, po Nzambe na apesa mpe asete basala nyonso. Yango naoloba kaka bongo ti na averti déjà, mpo na si nayoki yango, naoloba, nazoloba déjà mpo mikolo 2020 oyo nayebi te bomona nini na kati na ngai. Yango bolinga boétouffe yango, bomona nini naoyeba te. Na comprendre te, na kini ekomi kaka lelo, so oswani na motu defo, faut eswana na police. Te, bokoporte plainte. Ekomi kaka bongo. Ekomi. Kaka se nga se faut tous les nyonso bakomeli, faut bakanga na bakombo na nga mpo bafinga nga. Biso ata so babenga nga mpe de jeune wana yuma nde ko bamingaka trop bien. Bamasi yango bajouer mosusu, bamasa bajouer trayika, baningani bajouer, bamasi yanga bashiki tolema, baedingo ye momo, bajosi lomanisa, ba André Bouka Pirlo depuis Portugal, Koulembo international nef match, Darcy Mbak, ba ba bureau pe ba masa bandeko, tokoli ensemble. Parce que nga ngopesa une chance na vie, po lobi toyeba ezalaka ya Nzambe. Moni émission tosalaki no aya mamba belle vie na xi peshanga, lo ba vie nango efuti nga mpe baappel ekoti, bato babengi oyo mpe basepeli yanga. Ah, osolobi bien nabi, ah c'est bon nabi. Na vie tokolinga te, biso tokoka na biso nyonso te. Nzambe atia moto na limite ne, faut mwa mosala azala, faut patron azala, faut mpe travailler. So biso tokomi bapatron non, asala ninga mosala awazala te, faut toza baescalier. Yo omona teke émission osala wana, ozwa part trop ya Bellevue. Omona teke lelo obena sœur no mpe boso bande kosola bosola esu bien te, sœur no Ursile. Nafinga sœur Ursile te, naloba nde vérité. Moni sœur Ursile azala Ursile peshanga ajoue na Bellevue TV te. Aza Ursile peshanga Black Claire, aza bafanatike ne balingaka ye ndenge ajoue kitoko nde bongo. Akojoue mpe na Bellevue TV te, esali mpe eloko te. Naloba bongo, Bellevue mpe azali mpe Bellevue, ata bengisi Ursile te. Ada Bellevue abeta ba 20 000, ba 50 k na théâtre, Ursile ajoua te, c'est normal. Nga biso na biso nde topesaka chance, baénergie ya sika toya nango biso bama ya sika. Nga mibenga biso mikolo ma ya sika, énergie ya sika nano na théâtre. Bato bacomprendre kala miti, bamona bagage ekoyi te, bapesi yo gage ya conseil moseki. Nga na teya bato na bagage na te, na gage na biso na conseil moseki mpo na longa bino bastress. Okoraisonner trop te, otali gage, oseki, oh c'est fou, comment ozwi conseil ya bien. Mwaki malade ya corona oyo nini, mambo eleka mpepo eye na niveau mpiaka mwana koso te, jemo oza idée te, soma deya mutu ye moko. Confinement, Nzambe alekisa eloko. Nga na fin na palin masa yanga, ninga na nga moko ayotekela nga niau, ayotekela ba niau. Ah, otekela nga niau, nasala niau ne mpe ozonga bampuku te. Esinga ah, sombaka nyonso te, nana mbongo asomba niau te. Esinga natekela nga ngo fo pi osomba kaka mpo na mpiaka nyonso, oteka niau komba apesi nga mpoka niau. Nasemi nasomi nanga niau mpona mo eloko asala te te. Nga mona eloko bampuku lisusu osomba, oh nabi otekeli ngai su niau bampuku oyo otekela nga nasomba mpesi nina soto bampuku te. Abi nga mona likolo bampuku osomba lisusu po otisala ndako po niau aluka. Nga mona tali nabi ampiaka yo mifu ya Nzambe abi mpiaka ya fo. Mpe moyen mo ya kochute, opesa ni conseil na bajeune lokola bino oyo boye na mosala, bokuti bato mo basi batrace déjà nzela, mais boye mpona ke bobebisa image na bango. Lelo boye bakoma koste mona makambo buzoba, or bango bayebi nini, base respectaka tout ça. Mais yo likolo na yo bakomi kotia bango na baminiature, bakomi kotia bango na batitre, valeur na bango eyebi déjà na kokita par rapport ya mwa erreur mo soki bapesaka otan ya kotourne na film na yo, ya kosolisa yo, ya kozwa yo ndeko na bango, leki na bango, mais yo oke sikoyo wana oprofite na faiblesse mpo osaka na image na bango. Oui, nga nakopesa bamama na biso wana nyonso mpo na nga basala réunion, bamama mpenza ya mikolo wana. Basalaka théâtre, basali réunion, bafandisi jeune garçon wana. Jeune garçon bafandisi ye, basi tano ozosali repetition ya mama mibimba be, dignité na bango eke wapi? Bogangela ye. So mabika ya théâtre eza armé to bakopesa ta suspension, tourna te, esalamaka te, esalamaka te. Mabe noka nde yango, mosala mo eza trop bizarre, mosala oyo. Mais mpona mpe wana jeune wana ozobe suspension, tourna lisusu te. Afandi peut-être un mois, non, peut-être 2 mois, po aza na groupe na ye. So biso na bato ya théâtre, topesa biso 2 mois mpo ofanda otourna. Non, te, obebisa biso ya mama mikolo, bamama insunga tona tala mama na ba TV insunga nosala théâtre ya baéglise, ya baekodi, ya barécollection, ya baécole, na osala yango ya baéglise, parce que mama bazala de bamama na bastar. Lelo nakomi nyonso na jouer place moko, nga salanga plaisir kojouer insu pembeni moko lisusu na bapapa Vie de Loin, baprésident Sai, président Sobe, kojouer na bamama top place moko esalaka mwa force moko. Eloko mozala nga ntango tourne liboso bagage mpona ndo tourne mingi na bato wana te, bato mingi bano reconnaître nga mpe teke nasalaka théâtre. Ah, otournaka bajeune, bajeune, bajeune. Mais le jour na tourne eloko moko, avocat na nga, na jouaka jeune garçon mwa Vue de Loin, matoki basikokanga monga ndako. Eloko wana etalama fort. Ndeko nanga bazala na poto, esinga nalolinga nde okomela na place oyo okomi siko na senti ke okomi star na to, parce que bato oyo na bango eza plafond. Théâtre ya Congo, bango nde baka plafond, parce que natalaki niveau nanga apesa niseke ekomi relevé. Fo napesa merci, merci na Nzambe. Après napesa mpe mokolo chaîne yana, merci na ye. Ata babenganga lisusu te, bafilme bango wana, bango napesi mbote. Mosusu balingaka nga, bacontinue kolingaka nga mpe nalingaka bango. Obi pesi mbote na Afi Kembo, topesa, opesa badédicace, tokomi na suka. Ah, c'est bon. Pesi mbote na Afi Kembo, pesi mbote na Afi Kembo, pesi mbote na Sara Kembo epe fo baka Afi Kembo, mama yoyo, mama sociale. Tingana na sentir bongo te mpona komona bamama yoyo, mama sociale, fo nga mpe na sentir. Ah, Afi Kembo kaka nanu bongo, fo na sentir ke mama yoyo, mama sociale wana, mbala moko eya ti contact. Afi, j'ai eu ma bébé te. J'ai eu encore bébé de la presse. La fille oyo bazo combattre na 2020. Sala tele au moko kaka nanu ata ataka babenga oni biso benga MPSA, MPC rapidité, ata ya sucré non, esala motu mwa bien. Ah bon? Si, yaka tara nete, yaka tara te, yaka tara te. Atina te na téléphone. Si, yatina te na téléphone. Ya fi sala ngo peut-être ya MPSA, j'ai eu ma santé. Bato nyonso balingaka ngai, bosala motu nanga moko mama nano mami Mbaya, mami Mbaya depuis Allemagne, se nanga mami Mbaya depuis Allemagne. Napesi epucha la Megane, epucha la Megane, napesi mbote trop. Napesi mbote Kennedy Ferouz, Christian Bebek, napesi mbote Hervé Yamba, mon ami personnel, ve nanga Kanji de color lettre K. Napesi mbote nyonso balingaka nga, bosali mbote, mbote to na Niclete Ndonda, motema Shile Ngindu. Napesi mbote na Yasimine Sani, na famille Sani mobima mbote. Napesi mbote Oscar Maritu, ve nanga ya Maki Mayo, motema mama Adele, mama Mapasa, Lisette Mbemba depuis Nantes, Madele Mbemba depuis Nantes, Bobette Mbemba depuis Nantes. Nyonso nalingaka bien trop. Numéro nanga susu ya téléphone eza plus 243 81 77 25 554, plus 243 81 77 25 504. Mwasi oyo bengi ozobiya kosi bironga moko en personne. Merci na bato olinganga, bosoutenir nga, bocontinue kosoutenir ngai. Nga mpe nalingaka bino. Neuf match tadi eteke mabirongi depuis Angola, nabiki neuf match kandi tozali na Kenya, tomonana. Voilà, merci beaucoup. Donc là, c'est avec l'artiste Biberon. Ve nanga depuis États-Unis, Ardi Diangango, Ardi Diangango, motema Frida Kayimbi, na Chris Makin, docteur Aswek, docteur Aimé Kimini Kanoli, le véritable Moulari 100% Munyanga. Voilà, donc merci beaucoup. Donc, moi je dis merci. Na boss nanga JB Koumalouta, le vrai pétrolier de Dallas. Merci na Ya Paul Ventouri, merci na Ado Senga. Merci na bato surtout oyo ba bozo combattre nga, bato bozo luka malheur nanga, bato bozo linga ke non, eh, bosa elanga ba procès, bo porter nga sous plainte. En tout cas, oh to sepelo sala na na moyo yo. Yo moko moto oyeba, mais jugement ezaka epa Nzambe. Nzambe abalomisaka kaka molongi, molongi, molongi mpe abanomemaka kaka na succès, na succès, na succès, mpo nazala likambo na motu te. Motema pene ezalaka pembe, pembe ya bapembe. Donc je dis merci na bino tu, merci na Giso, azali nsima caméra oyo bobenga loy. Nazongisa nakoma tata na bango na mama bango botaye Giso. Donc te loi loi te Guisso, merci na Guisso aza nsima caméra, merci na Darcel Easy na montage, Jemima Ibele, j'étais à la présentation. Bato bolingaka Jemanga Ngambi mpo mwa mingi FM depuis Paris. On se retrouve prochainement et que la paix du Seigneur eumela na mabota na bino. Nabosani te Ange Kwikidi, hein, basalutation na yo place oyo ozotala émission. On se retrouve prochainement, au revoir, bye bye, bisous. Tosola makambo ya basite. So totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV. Eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo, mpo tozwa banews ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas oyo toyokayoka balobaloba, JB Kumaluta le pétrolier ayeli biso Victoria TV. Donc aluta continua, victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV oyo ya le boss, le patron JB Kumaluta ya bino, sida bilela confirme nana koboya. Donc biso tu tos'abonner massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Toza ensemble, sida bilele na ndenge ya indusa, victoria ecerta, amen. Chiki cha.